Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Oyebi eloko balobaka, buzoba esala ngando, mpo bato balobaka kaka buzoba esala ngando, buzoba esala ngando, bayebaka te buzoba esala ngando. Akima mbula na ebale. Te, akimaka nde mbula na ebale te. Mwasi ya ngando azalaka kobela, basengaka ye motema likaku ya mobali. Sikoyo likaku asalaka na rive droite, ndako eza na rive gauche. Babwatu nyonso esili, likaku moya azonga ndako eza te. Atelemi, ngando atali problème: nga mpe naza nango, moto akorésoudre yango ye wana. Atuni enoko nini? Bi ah, noko, nga ndenge nazawa, namoni babwatu nyonso esi esili, mwasi na bana na ntongo natikelaki bango eloko te, nauti mosala, naza na mbongo, nayebi te bakolia nini, mutu mpe akodefisa bango aza te. Ah, noko, zala na kimia, omoni nga ndenge naza, nakomema na mokongo katisi mata. Likaku amati. Ntango bakomi na katikati ebale, ngando atelemi. Chers internautes, faut bien retenir makambo nga nazoloba avec tous les respects, merci. Ngando alobi: ngai mwasi aza maladi makasi, maladi azobela, basengi motema likaku, nazokɔta no na kati ya mai, napanza yo pour que nabimisa motema, mama na bana abika. Likaku agarde oyo ce qu'on appelle le sang froid. Alobi boye: noko, likambo nyonso balobaka, mpo na nini olobaki te banda kala? Na mokili na biso bamakaku, tokatisaka ebale na motema te, totikaka na nzete. Mama na bana mpenza azobela, okoki koloba te nazwa motema na nzete napesa, okende kobikisa ye, tobaluka tozonga, nazwa motema napesa yo. Ngando asaleli buzoba, abaluki. Ntango abaluki, bakomi wana, likaku asote, alobi: nani akoki kotambola motema na ye ezala esika mosusu, ye atambola kotambola ndenge nini? Donc mwasi na yo nde mutu akoki kovivre, ngai nakoki kovivre te. Donc buzoba esala ngando nde yango wana. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.